chef. Kombo nani? Kombo fils Timba Tsangu. Voilà. Ah, tu as wapi? Tu as une salle à toi. Alors, donc toute nos questions par rapport à Nzela, tout le monde bosse ça là. Oh, tout le monde bosse ça déjà. Ils ont les canaux. Nzela, ils ont les canaux bien. Tu as pour ça qui va sur un abisso, puis ça m'a cassé au sein Nzela. Matériel, tout ça, on pose ça, ba bouette, ba pao, ba Congo, pour na au bout Nzela. Tu as pour ça Nzela, ils bon ati, tout kende, ti na bouma na. Expliquez bien. Expliquez bien, il va saler binonini. Voilà, liboso pas mais nous puis amino nze mbongo sans pour tabosa musala. Ezako vani bwini mane ko ya pas fait ko. Mba moko bukezwa. Et le ko tani na téléphone? Té, biso ko to ba agent de banque mbayaka. Ba ya bango mo ma boko banque. Ba ina mbongo na bango. Ba pesa bino. Ba pesa biso asal do sali milongo fil indien, ba bien komono kei o zimbo, ba kangyo photo sili obimika abongo. Yo nous a combien? Yo aura combien? Premier tour, il y a 45 000 à chacun. Mais il y a 95 000. Boumade, kuna de Anzeleza, kuna vaninga sou msusu, ya kimpole ba asala, to kouta na bango. Biso to zui anakata gint sala. Ki sala 3. Biso to ba zui anakata gint sala 3. Ti toke bima, na boumade, to kouta na bango plasa. Na tina anaposa wakonzi, ti to sa msala ba ya obwa kle sone mabanga, na ma ya boumade o ya niyo. Maya wungu na pote wungu wana sika poto wana mabanga po ba kamyo mwezi ndaka izate na paske na mpona ya wungu wana poto na izalit ma yivanda ka mingi ba kamye zindaka mwepe ba kamye ya pe ya kinta la tuwa bien izate yaka wele kikune wapo sanipa wakile so mabanga nga mna pompe ba landila so pona ponso ma etondi izalaka difisi la taba tamakolo ba wakata ke ba kukate. Merci beaucoup. Alors pa ma monike anopisa mino mbongo ka lokola na tango ya kala bosa le lokote a deside bino pe bosa la musala. Alors le a deside sa musala bozo ki tan kosola bongo te ba ki ba pisa bino pe ba pa ou ba ekipmo esengi bosa le lor botu nari bongo te
biso de joie qui t'aime wana eza makambo ya bareko nde bakenda kuna nde bakenda kolobo biso ni bayeka te bo andana to andana osala musala po avant ça oita okena mabwe na 50 bakenda okutana kuna bakenda osala nde renyo kuna bike nzela eza bo sala ka nzela Soko na kisa la 3 bolobi ko za bo normalement faut que ne ti bo bi mana maya wungu. Tobi mati na maya wungu. Objectif eza bongo. Objectif eza pa bongo to na pa ti na kati ya maya wungu tima tobi na ti na kati ya buma di na kati ya mboka sa ni nzela normal monana. Voilà. Alors vous travaillez par semaine combien de fois? Une fois, mercredi. Une seule fois. Ka mercredi ko sala ramusala. Donc dans mercredi de sali musa boza va combien après près ou boza na qui sala 3 toza au-delà de 20 au-delà de 20 boza musala wa boza musala boza pina ko zamini wa landela rabino ce ko sali te ba compter parce que non zaki absent ba compter auto du journée au mercredi pardon auto du semaine ya jour au sali ya na semaine de au sali ba bengi a ba sali appel ba oza ba ti ok présent oza au présence oza te bati absent kaka bongo ka bondi to sala malema mais yo sali mbula boni na kata kin sala 3 ngai na epe kalati epe kalati ta pe na yagi ka boyoko ute mboka nini ngai na uta ki ne kimba tseke na kimba tseke précisément na quartier ni quartier biela na biela OK uta ki kuna o kote na kin sala 3 po ani mosi na vanda ka kote mosi na ni na azala awo Azala azala ka yongo a bengi si opa. Yona yaki awa ti na zo na misi epa bima kaza abuma. Ana buma. Boza na bana boni. Mibali. Bona bana mibali. Vraiment merci beaucoup na ndenge au partager ba information kitoko parce qu'il y a des confusions des parts et d'autres pour na mwanze la bazo ibate na na zo financer yango. Alors yo et ça la ko ndosa lo pas cité dans kalane on mo na nzile za ki mabe bon. Pour ni botele ma ki te binomo population ko sa longo. Awa Isa soki olobi boche ju a salon. So boche ju a salon bo mona ra mi bale. Isa misu bo zara ke bo sala mo e bo sala izati. Yango e senga ke pa mtenga yo pe sabon ba tno so amoni ke isa financement ya mbongo ba ntu ba mitie mutu to sala kanzi. So ba fute no par mois combien la musala bo sala? Par mois na ba pe so 250,000. 250,000 francs congolais na dans groupe il y a 20 personnes noires. Chaque mois, à chacun. Vous travaillez caca, le roi trois fois la semaine. Trois fois, donc je peux dire, je peux exagérer, vous travaillez au moins quatre fois dans le mois. Bah, vous avez 250,000. Ah, bon, on a monté que mon élégé, belle, beau, sam, salamouke. Hein? Donc, vous travaillez quatre fois, bah, vous avez 250,000. Ndenge, bon, vous avez là qui, bah, joue au salam, salamou. Inge zala deux fois na semaine pour acheter mercredi samedi mais bat msusu to sa wala bat ya lisanga ya Jova bakinda ko ba samedi ababimaka bakinda ko sakula ndi bakinda moye usimba izati ho bakata ki journée wana ya samedi batika jo mercredi voilà merci beaucoup ndeko ngai balande fantastique info to ndi no botondi ndenge bozwa ki temps ya kolanda biso Les alakin de konabino lycée bokite depuis qui sala 3 neki kotala pour na vérifier misala ndingi zo sala mayanse là ningi na découvrir bino l'autre fois na Moro na Buma na munegi na suka wana te a na ina ki sala 3 pour na relaxer ningi ni musala zo sala ma bon au moins na ngona bilili a na zana ferme yeza privé yeza concession privée ndi pour ba travailler musala kitoko bon au moins na ona ba image ndenge misala zo sala ma bongo zambe apambola bino